Biso tout bacomédien toza na local, non, tokoma international te. Oh. Ah, si, non, tokoma international. Oconfirme yango? Na confirme yango lisusu. Artiste comédien nyonso aza na local. Biso bacongolais. Biso bacongolais. Biso na communauté na biso congolais, baartiste comédien. Comédien. Toza na local, mais ake États-Unis. Mais biso, soki artiste ake poto, faut akima. Soki artiste ake, faut akima. Omona mpe omo sikoyo pasa. Akima. Ozomona pasa yango sikoyo, yango nano bato wana na kikuku. No, tobimi ta na ghetto te. Ghetto totyango na français studio. Studio. Nakopenda bantaba kuna, tobimisa yango ata na ghetto, tolongwa na mentalité wana. Soki po tokomomona baoyo batike na sino bobi bainférieur na. Vraiment. Bonjour chers internautes, bonsoir na bino nyonso bisika bozali na air nyonso bolanda biso, mbote na bino nyonso baabonnés ya Ursule Botela TV. Ezali ngai wa bino Hélène Kasongo, lumière de la presse congolaise. Naza toujours wana mpona kopesa bino baactualité ya kitoko mpona kosepelisa bino. Mikolo bomesana nano elongi na ngai, bomesana mikolo naza awa na Ursule Botela TV, bomesana elongi na ngai mpo désormais bando mona nga awa. Un grand merci na ye moko visionnaire ya chaîne, la patrona, Queen Mother, mama Ursule Botela, bambote na oyo esika ozali, na ye moko Montréal derrière la Caribbean, monsieur Cheribin filma banda époque ya Jésus. Lelo na plateau na biso, lelo toyambeli bino grand analyste ya monene. Aza artiste comédien, aza mpe analyste. Ye mpe na baanalyse asalaka mpe na gt, il s'appelle Blanchi Gtm. Na ye mpena tosola tellement mwa makambo ebele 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 ebele. Montréal, so oza même moral na nga, topanza caméra, toyamba invité na biso ya lelo. Bonjour papa Blanchi, je t'aime. Oui, bonjour na bainternet nyonso to baolanda biso partout dans le monde entier. Bomasa na bango, ve na bango, petit na bango balingaka trop artiste d'amour, tonton je t'aime quoi. Donc certes quoi, na Tchatcho Mbala, bato Toulouse, maboko tolo quoi. Ah, munoko oyebi na comprendre yango te. Oyo eliakanga nzoto. Omoni nga naka fier na langila oyo mpo eza langi na biso nde ya banoko ya bakinois quoi, vrai kinois. C'est-à-dire, et puis moto aimposa langi oyo lisusu makasi boye namonaka na monde ya ndulu eza papa na biso King Kester kwa Mambu, certes toujours. Donc nayebi ke asala da awele kuwando Tchatcho Mbala yele maboko tolo na Vietnam na biso be José de Londres sida bilele na ndenge ya théâtre. Ekoti, ebobima. Donc ye moni ngidi soki fango na parlementaire aocomposition bienvenue. Donc eza na bato bacomprendre mpe baza na bango bacomprendre. Bienvenue, nazoyebisa yo, donc sakana te. Oyo ozalaka ni langila. Langila. José de Londres nde ya na biloko oyo. Nazoyebisa sida bilele koko swaki facile à garer. Vraiment, bambote na okala mpe José de Londres. Azali Vietnam na biso be, donc azarias quoi. Je t'aime, boni baactivité, boni makambo na yo, bafaire no ezoévolue ndenge nini? Ouais, ça va, par la grâce de Dieu. Nzambe osunga, tozokoba e molo molo. Baye oyo balingaka nga, oyo balandaka nga maleme maleme partout nakendaka, bazalaka nanga toujours. Je crois bato mosusu baomona déjà babiloko na terrain, bato mosusu baomona nde tofrappe maleme maleme. Donc mambo ekende kitoko na ngolo, na ngolu quoi. Mamu nyonso eke wo. Ewo nde tosoleka na grand prêtre. Je t'aime, touti komona yo na film ya mama Sila Bisalu de Kampomba scène na film mona oto oleka blocage, hein, si je me trompe pas. Ouais, blocage. Tomonaki yo na film ya blocage, mais blocage esili, film mosusu ebandi, mosusu ebandi, tomoni lisusu je t'aime te. Ezalaki dû à quoi? Otravaille bien te, osali mosala bien te, po toyoki mpe mwa banungunungu mosusu mpe ebimi wana. Botika kisongisongi, boyoki eloko te. Totika kisongisongi ndenge nini? Le problème ezalaka nini? En fait, monde ya théâtre, bato bakomprenaka te ke ntango moto azosala film, casting ezalaka selon baprofil oyo ya film. Donc so babengaki je t'aime, ntango mosusu profil na ngai esengaki. Esengaki wana. Donc soki na bafilm oyo naomonana te to nazwi temps okota te, ntango mosusu profil na ngai esengi te. Non, ce n'est pas dit que problème ou eloko moko eleki wana, non. Eza kaka ke profil na ngai ntango mosusu emonani te. So profil na ngai emonani, ntango mosusu chance ozonga lisusu ezala déjà, donc. Eteke mwa rancune, mwa likambo eza na sese wana ebatami te. Rancune eza nani? Mams mare na biso na banda no ndeni ya na biso na barespect ebele, na baestime ebele aza nango na mboka oyo na banda tobanda no rancune ndeti problème ndeti ya ndeni. Ezala nango bino bacomédie, bozanga baproblème te. Asalaki ye kuna, balusaki ye kuna, azongisaki. Eza impossible. Ndeti nga so naza na problème na motu to obeti nga libwaku, so nakutani na oyebi so nazwi chance oswana te na telefone na so: "Ah yaya, osali ngai elo mo esepelisi nga." Je t'aime, quand nde internet ekoma nango deya tribunal boye, obenga moto na telefone. Te, nga kunaka contre biloko wana eleka na télévision. Donc eloko mambu eleki entre bino, ole bogérer yango boye nango na nini, na parquet na bino, bokomisa yango YouTube, non? YouTube ekoma parquet, tribunal, conteneur. Yango wana sociat. Donc nga naka contre biloko wana, parce que lokwa nga moko naka contre biloko wana, babi faut naza exemplaire. Donc soki baya baya na biso, ozo comprendre ndeti mamisi, soki tozongi na ndenge ya logique boye, mpona respecter, faut azalaka yaya na nga ya famille, aza yaya ti. So abeti nga libaku, pourquoi mpona yebisa yaya na nga? Aza motu ti akosa pe erreur. Donc par là, nangi nalobaki eloko eza te, problème mpe eza te. Nungunungu oyo bozoloka, bokoselanga rumeur, eloko eza te, problème eza te. Ezaka mambo ya profil nde esenga na film. Donc so esengiki profil na nga, esengiki nakota na film, nazala wana. Te, eloko mosusu esala. Mpona kopesa ku le meilleur, ndenge otuni nga, so nazwaki mabe. Donc bafanatiques baza bakuku, bayambaka, bamona mosala, baartiste, bato tu balingaka mosala oyo mpe oyo balingaka biso, baartiste comédien oyo batalaki, bamona jete mapesa ye le meilleur na ye. Donc c'est ça. Okotalaki ndenge olobi ke si tu as un problème avec quelqu'un, ozwa téléphone, obenga ye. Mais moto mosusu otalaki, ah, soso nabengi ye na téléphone, peut-être koyambanga te, peut-être se comprendre te, te na lancer yango kaka na nini, na tribunal ou internet. Etiela biso deya tribunal avec Je t'aime. Si tu as un problème avec quelqu'un, tu pourras l'appeler na téléphone. Bayuma, donc bango kunga pensaka na bango te. Moto ovandi boye, wayuma. Je t'aime, so oza na problème na Chérubin, okoya mpe na Chérubin, tala boye, okoaffronte fara. Nde yo komponanga te na mwa veri veri bombabomba te. Allo Hélène, nde nini? So na problème na to Chérubin, allo Hélène, oloba boye boye boye. So yo enregistre, otiango na bainternet na bino, na parquet na bino. Vraiment, toma obanga mpo otinda voice, omonaka eh otiango na net. Nasola na osala mabe na mutu ti yo mpo oza moto okosala erreur, oyeba ye te ke osala erreur mo elezenga quoi. Mais une fois soki na interpellé conscience no mutu, ntango moto acomprendre ke asali mabe, eloko eleki pardon eza te. Babi respect eza réciproque. Ozala mokolo, ozala leki, so osali mabe na oyebi soki ah yaya osali mabe, eloko wana osali na sepele te, esungai nga te, esungi yo mpe. Prochainement oyebaki, ah, eloko so nasali boye elezaka baninga, eza tosunganaka ke toyaka yango na parquet, ana abimisaka moninga mabe, nalakisa bato ke ye aza mabe, ye asalaka boye te. Otala bavérité mosusu esengeli teke bato bayeba do ezobima babiloko mona bainsanité liboso ya bana. Profite na babiloko moko boye. Yango wana nalobaka, surtout nous les comédiens, toza na babiloko moko boye, tozalaka toza na barage, toza na baproblème moko boye oyo ezalaka ya mike mike, po tout le monde toza bahypocrite. Même si daya lobango, tout le monde aza hypocrite na monde ya théâtre, tout le monde aka. Moto abi aza te. Na biso tout le monde aza hypocrite, même nga mpe nabona hypocrite. Oh. Na mitie peti, naza artiste. Oza artiste comédien. Sikoyo hypocrisie na ngai eza différent. Il y a des choses oyo esala hypocrisie na babiloko mosusu ezalaka normal, mais eleka te. Ya biso sikoyo bacomédien, nakoyoka Helene aza na problème mo boye, to bayebisi nga Helene atongai nga, oleki nabenga Helene nde mamu naloba, kosola na Helene boye, tosololi, totrouve compromis, nga na tiango haine na motema. Soki problème moko kaka Helene naolukele kaka circuit moko boye, kaka libaku moko boye, kaka yango moni moto aleki na télévision na rage. Live epeli kuna. Bino mokokompoti rage oyo, problème nini yango, moninga asali nini? Des fois ça m'étonne, nga mo mpe. Na motema, c'est ça. Nous les comédiens, il faut tout changer mentalité parce que toza moderne. Donc ezalaka melia azobomba yango, jour akoexplose biloko to elekela bino. Elekela bino, mais oyo ndeko nasali ye nini? Donc azomwa problème mwa moke, abomba ngo, mwa rage wana sikoyo alukeleka, surtout so akute na likambo alarga na parquet na association. Ale bai na internet, moto epeli. Moto epeli. Comportement bongo nde faut totika. Vraiment. Parce que ya soni, ozo comprendre, toza modèle na société et puis to comprendre biso. Nga nalinga baartiste bacomprendre ke toza baéducateur, faut toza modèle. Il y a des choses oyo ezo honorer biso te, ezokitisa biso. Donc tosalaka par des choses, tozalaka na personne na personnage. Mais ngai nalobaka artiste na personne na personnage. Personnage toikaka na yango ntango tokomaka na bascène, mais ntango totikalaka mpe personne, il faut ozalaka modèle, mpo moto mosusu ndenge aza boye, bafanatique mosusu bayeba différencier. Vrai nom na nga aza Blanchi. Ntango nakoma na palais, nakomi Blanchi, mais so naye na scène, naza Je t'aime. Donc yaminga oyeminga na qualité ki Je t'aime. Je t'aime akokoma kizengi lelo, Je t'aime akokoma docteur, Je t'aime akokoma policier. Donc nzoto ya Blanchi eza enveloppe oyo Je t'aime ayaka koutiliser. Mais sikoyo bafanatique mosusu ayeba odifférencier personnage na personne te. Mais ntango amoni yo déjà, soki yo par exemple nga Je t'aime lelo, bamoni nga na te ya bato mambo bitumba, mais ntango nakutani Blanchi mpe aza na motema mpe, biso toyebi odifférence yango. Mais nakutani na scène, problème moko kuna, Blanchi abundi, fanatique ntango amona ayeba teke wana Blanchi, ayeba nani? Je t'aime star obunda, bafilme mpe batie na baréseau sociaux. Par là naolinga na faire voir bandeko na nga ke tozalaka toa modèle, toyebaka biso mo toyebi odifférence, mais fanatique yebi odifférence te. Yango moni nalobaka artiste aza na droit kosala erreur te. Ah bon? C'est ça, toa na droit kosala erreur te po toa modèle. Mais Je t'aime, nga namonaka banda makambo ba YouTube oyo ya nde namonaka nzee théâtre ebeba, mpo moto akomi na chaîne na ye, oyo asali bafane na ye, oyo asali bato na ye. YouTube nde kokabola bino to ndeni je te? Non, YouTube angani ya mabe te, biso nde toyetiliza yango mabe ya ye. YouTube angani ya mabe te. Oh. YouTube ya mabe ndeni eloko ekotela bato mbongo, eza cop business. Mpo oyeba basérie oso nazongi no ba 2004, 2005 na lelo 2023, je t'aime, différence ya makasi. Utilisation na biso nde toutilize YouTube mabe. Ozo comprendre? Yango nde bomi théâtre, mpo internet oyo mutu tu akomi kaka so alali, alamuki, atie telefone, ebandi ofinga. Avant ezalaki bongo te. Mama mabe nde ezosala yango wana. Moto aya boye na télévision, aorespecte su bayene te, aleki mpo ayebi kaka boyambanga na chaîne na boyambanga fona fingaka bato. Naleki na nde ofinga bayaya, na nde ofinga bandeko na nga, na nde oleze baninga na ngai. Ozo comprendre? Toutilize yango mabe, mais en soi YouTube angani ya mabe te. Ozo comprendre? YouTube ya mabe te. Yango nde bato bakomotiaka ebomi théâtre. Si ebomi mpe po respect eza te. Omoni, avant ezalaki ndeni? Na travailla na groupe par exemple ya président tel, nde nazalaki na président Kader. So nalongwe pa président Kader, so groupe tuna okende, avant nakende, faut enveloppe e basalelanga lettre. Lettre, oui. Lettre, bayebi ke nalongwe, bayebingaki ozalaki artere ya Kader, olongwe kuna pourquoi? Mpona nini? Faut bayeba réseau olongwe, po so oza mboma mabe, babenganaki kuna, groupe mpe oya awa boyamba te. Ça veut dire faut groupe wana basalelo lettre. Mais lelo ezalaka su te, tobomi valeur wana biso. Okoti kuna, oke awa. Et puis ebanda kocréer baprésident barancune. Olongwe kuna, ye awa, président so yabi, bakokóma na rancune. So olongwe kuna, obebisaki, faut asala lettre. Et puis tozalaki na problème mo awa: soki naleki na télévision, so na manke mokolo moko, bamikolo nyonso tu baolingelanga. Ozo comprendre? Biso mosala biso ezali lokwa armée. Mutu nyonso tu oyo abima enene, oyo abima liboso na quelque chose, aza mokolo ne, faut respecter. Ozo comprendre? Mais lelo tobomi bavaleur wana, tokoma komona yango nde baoniokola biso. Mais oyo ezalaki bien tant tobomi yango, tanda nde buzo bekomi. Vraiment. Donc moto aobanga moto ayebi ke so na tie telefone boye, na ofinga kutu mutu. Donc moto aokipe kutu teke oza enene, owumeli na kope, akuti yo. Donc wana expérience, respect eza esu te. Yango wana bautilisation te, toutilize yango. Bavaleur wana elongwe. Moto akolongwa na groupe, oyebi ke na pa président na mpe ayambi yoka na nkopo, apota na moninga na ye. Donc biloko wana ebomi théâtre, théâtre ekufi. Oyo bavaleur wana ezalaki, yo leka na télévision, esiti moto lokola papa Elombe. Outi wapi? Obala no ndenge. Mais moto mosusu lelo aleki mpe amomona ata expérience te, machrétien mpe ando tya mpe awalakisa sikoyo papa Elombe mosala na ye, aexplique omoi bavanti. Ozolo mpe alaise. Mbongo. Folekilanga. Papa chéri, basoso, bantaba mpe nonono, oyebi so mboko oyo mbilinga mbilinga ekoti. Donc YouTube ya mabe te en soi, biso nde toutilize yango mabe. Ok, je t'aime. Yo olobi YouTube eza mabe te. Mpona kala ezalaka bando osala baorganisation mpona kotourne ya banzonzini, mais lelo ekóma toza na famille libota, kote oyo bato ya Dina na la Douce, kote oyo bato ya Sila, parce que ekóma ya moko soki bato ya kote oyo mwa nini bafingi kuna, bato ya kote oyo, bato ya Sila bafingi bato ya Bele, bato ya kote oyo bafingi soko ti bafinga na wana bamama na bango baza bamonaka. Pourquoi mpe bapekisaka bango? Je t'aime. Moto asila aleki, afingi, pourquoi? Eza dur quoi. Na félicité na basere na biso, parce que makambo oyo ezalaki avant, bafanatique toyebaki bazalaki identifie boye te. Toyebi ke bafanatique kaka bazalaka ya théâtre oyo moto moto so okutani yango, nga na préféré na yo, nga nalingako boye. Mais lelo bapesa mpena tendance ke basere na biso mibale babundi, Sila Bisalu ke jesali na Belvi Kandila patron, bapesi biso rivalité wana oyo tobanda omona yango kaka na ndule quoi. Na ndule ezalaki bafanatique ya BCBG Maison Mère. Na théâtre mpenaki rivalité ya Sila Bisalu, Belvi, bafanatique na bango koto famille libota banani iboti. Lelo bandeko na biso mpe Bapeshalove, Badinashu, banani banani, c'est-à-dire tokomi moto akomi mpena na bafanatique. En tout cas, félicitation na bandeko na biso nde bango ekomi eyelakisa mpe force. Bongo ezalaka force. Tant tomona baguerre, bawengi, omona mpena ke Wera so asali boye, bafanatique baoluka mpe basala. Donc bafanatique basoutenaka biso, bamotive biso mpo tokende kogérer. Bafanatique so baofingana, eya problème te, okokogérer bango te na oyeba ndeni koidentifier fanatique moko moko. Ozo comprendre? Mais le mal eza nde biso baartiste, so tokoti makambo tokomofinga. Te, baartiste mpe bafingaka na baartiste. Yango nalobi te, bafanatike nga nakoki kotenir bango rigueur te. Bango baza wana mpona kosoutenir biso. Nakoyeba te ogérer bafanatike oyo yanga nde nini po baza ebele. Mais artiste na identifie ke wana artiste akingani, artiste. Le mal ezalaka nous les artistes. Et puis chose grave, bandeko na biso baartiste baomikitisa, baomiyeba te, naoloba baomi sous-estime. Bandeko na biso basala effort, bana mai na makila lokola nga na bango. Bana mai ya rouge kaka, bana makila rouge plutôt, bana mai nde mona, bana makila bleu te. Rouge biso nyonso. Biso tout. C'est-à-dire nde bandeko basimpose bongo, nga mpe nakosimpose, nasali mpe marque na nga, na crée mpe bafanatique na nga. Ozo comprendre? Mais toperdre sens wana. Nakomi na nga, eza mabe te nazala fanatique par exemple ya sere na nga Sila Bisalo, nasepelanga chef d'affaire nini to Belleville to Peshanga, tu vois? Mais ce n'est pas dit que nde na fanatique nde fona koma ofinga moto un tel, naboya bavaleur ya moto un tel. C'est ça ekomi mabe. Kasi mosusu, exemple, so naofingela Sila bato mpo nazwa affection, Sila alinganga mingi, naofinga no un tel. Yebisanga, babato bafingaka na kota ya mams, esomona bango na SB batuni, to babato bafingaka kota Belve, esomona bango na Bela batuni? Même pas. Botikali kaka bongo, bato ya bifingafinga. Donc ozo comprendre ke bobomi talent, bobomi art. Et puis mingi mpe bayo comprendre mpendaki bazali na bango baartiste te, ezali parvenu aye na cope yango, aluki adiembela, aluki siku na trace nzela ne. Mais conseil ezalaka na bandeko na biso wana. Ce n'est pas dit so na okumisa motu na kolobela bavaleur ya ndeko na biso. Maintenant wana boya bavaleur ya bandeko mosusu te, tokitisa bavaleur te. Po to tokitisa bavaleur, eza kaka tokitisa culture na biso. Force ya ndeko na biso Sila, force ya ndeko na biso Belleville, yango ezotombola mpe force ya ndeko na biso Dina na Peshanga nani, eza force ya culture na biso. C'est ça, totombola bavaleur. Si fo nalobela Sila, nalobela bavaleur ya mosala Sila, mosala osala. Ngai nayokaka mabe bato balobelaka kote ya Belleville to kote ya Sila, bisali baofinga. Tala, mpona olobela Belleville, Belleville na mambo ebele banda bima, afongola chaîne ye 5 à 6 ans yango. Combien de film akomi oyo ezocartonne, ezosala makambo? Ta mambo bien, bolobi eza ebele, mais bose focalise ka na finga. Dans le négatif toujours. Ozo comprendre? Tala bavaleur ebele mpo bolobela ana motu. Mwana mwasi wana aza na écriture bien, akomaka bien. Tala bafilme banda 5 ans yango, bafilme yani frappara, adégage combien énergie. So ifo bolobela bavaleur, eza tala ebele na kati wana. Pourquoi fona banda chrétien kana banda film? So toki kote ya mamisi boye, otali boye, mamisi aye boye, akuti Bela na terrain, as'impose. Vous comprenez? Akuti belle vite, as'impose. Atie mpe manzaka. Prince ne lelo pene na SB babakuku na créé. Si fo olobela eta mambo, olobela bafilme ne ezofrappe, aosala mambo danger, ezomonana. Est ce mambo oloba eza ebele? Il faut kaka tona banda ofinga Belleville mpo mamisa comprendre ke nalingaki. Nalobaka eloko oyo, omona Sylvie atikala ofinga bato te, azalaka proche ya Belleville. Omona Linda Cote, Linda Cote, mpo mamisa alingi, ce n'est pas dit afingeli bato. Mamisa alingaki kaka mpo asalaki mosala bien, aza petit na ye. Donc ce n'est pas dit que so naolobela bavaleur asila, Sila olinganga te. Ozo comprendre? Namonaka sere na biso Aminata afingaka te, akumisaka mamisa, sere na ye, abi aza idole na ye. Ozo comprendre? Elongoli eloko te. Donc mpo azala Aminata, efoka afinga te. Donc tozalaka, toluka tolobela, totombela bavaleur plutôt enoki tokitisa bavaleur. Touti omona Belleville Kondi la patron nauti kozwa trophée ya YouTube. Trophée ya YouTube, bapesi ye trophée, mais mopanzi moko ezoloba masiko na ndenge mabe: asombi trophée wana, azomérite te, asombi kaka biloko auti koloba oyo ke donc ozokitisa moninga mpo otombola kuna. Asombi trophée, trophée wana mpe esombamaka. Est ce que batrophée ya YouTube wana, ça peut s'acheter? J'atteins pas kosomba mpe batrophée wana mpo ayi basombaka na bango yango. Donc trophée YouTube ya Belleville Kandi la patron ebotisi kento moko boye. Sincèrement, s'il faut dire la vérité, d'abord nazo féliciter sœur na biso Belleville Kandi la patron na félicitation encore une fois et na mérite ya trophée wana, parce que mambo oyo tomona yango kaka mpe bamusicien na ndenge ya théâtre, je crois eza nde ye moto ya liboso, parce que tomona baFally Ipupa, tomona bamusicien ebele ebele bazwi, bachroniqueur, bachroniqueuse, tomona baVincent Chulu bazwa, tomona baCynthia Kapache, tomona. Mais na théâtre ndire moto ya liboso, c'est-à-dire biloko fo tokumisa nde aza modèle aya défendre. Donc ntango bapesi moto ya théâtre, eza honneur na biso tu bato ya théâtre, tu vois? En tout cas nga na ofélicité, parce que mosala emonana. So basomba yango, yo mpe moto ozofingana, kende kosomba te, parce que biso tu lelo tokoma na bachaîne. Lelo biso tu tokoma na bachaîne, chaîne, biso tu tokoma baproducteur, baproductrice. Yo mpe kende kosomba. Somba mpe ya yo. Omoki Congolais toyaka mitema mabe. Vraiment, mitema mabe. So nandimi Belleville boye, elongoli nga je t'aime te, ebakisi mpe eloko te, ebakisa mpe eloko te, mpo mosala yo osala emonana. Aza ndeko na biso, fierté. Lelo oyo, tala, lelo oyo eya lokwa équipe nationale, so basangani, bajoueur baobeta, so batie biso tu tokongolais. Biso nyonso, ataki o moluba, mokongo, Kongo, bato tosepelaka. Siko si fo baparle a na Congo awa, domaine oyo baparlaka mingi eza mamiziki, na secteur balobela mingi eza miziki. Mais sikoyo na ngambu na biso, so bandeko baobunda boye, pourquoi pas fo tobetela bango maboko? Eza honneur na biso ti. Bamusicien bazwa, bato ya théâtre mbala liboso, eza honneur na biso. Namona bato mosusu bafingi o mamisaki na étoile wana boye. Tomona bato bamusicien, bamusicien, Koffi Olomide na asala yango, bato bafingifingi bamusicien ebele bakendaki bakei na étoile wana, ata bato batiaki yango $2, oyo ezaka $2. Babengaka $2. Campagne mabe mpona ndeko na bino, botiaki $2. Mais aza comédien liboso akomaki ana asali ata honneur. Vraiment, kombo na étoile. Ate kolongwa nango ata 2 $ wana, aza comédien. Babi atia 2 $ ewumela ata après une semaine, soki yako esi elongwe. Bato to wana omona ata bakofi Olomide ya Michael Jackson na banani nde moto ezalaka. Ezalaka tilo Michael Jackson. Baoyo tomona na batiaka elongwaka, ezalaka na délai. Parce que aza moto ya théâtre. Na monde ya secteur ya musique, tomona tala bamusicien ebele basala yango. Na théâtre, soki asali biso mbala liboso, tobeteli ata maboko ti. Siko biso Congolais, mpo olobaka bavaleur boye, mpo tombola ndeko no boye, mpo ndima ndeko no boye, eza pasi. Nga siko nakoka kosouffrir na biloko wana te. Nomona oyo eza vert to oyo eza bleu, eza rouge, naloba ngo oyo eza jaune. Eza jaune, eza jaune marron, jaune bordeaux. Naminiokola bongo pourquoi? Siko biso bacongolais, bacomédie ebele bana complexe wana, baominiokola na mambo wana. Nga nakoka kosouffrir bongo te. Namona lipa na oyo eza lipa, eza gâteau te, eza lipa. C'est comme pendant un certain temps, si la biso batraitaka ye local, artiste mo local, toyei nayeba artiste local wandelaki sini. Explique nga no, po kotala na ndo comprendre bien te si la artiste local. Biso tu bacomédien toza na local, non, tokoma international te. Oh. Ah, si, non, tokoma international. Oconfirme yango? Na confirme yango lisusu. Artiste comédien nyonso aza na local? Biso bacongolais. Biso bacongolais. Biso na communauté na biso congolais, baartiste comédien. Comédien. Toza na local, non, tokomi international te. Kasi local alelakisi nino? Parce qu'on a local na biso wana, faut tosala effort, ozo comprendre, parce que lelo bandeko bakonsomaka biso eza kaka communauté congolais. Vraiment. So otali bacommunauté mosusu, fo ezalaki ata mosusu oza na fiancé no moko boye aza sénégalais, atalaka mpe, ayebi lingala, olakisa ye mpe baartiste ya comédie. Bacamarade nde bakomotala. Ya moko moko. Mais nde biso ozalaka awa, toyebi bacukuma. Soki na banigérien baza ta mosusu, nde totala banigérien, communauté biso toya communauté congolais, tokonsomaka bango. Soki na Benin, bakonsomaka bango ke boye yango esalaka force, ekomaka ke moto akomi international, c'est ça. Vandam aza congolais te. So otali bacommunauté ebele bakonsomaka bango bafilme na ye, c'est ça international, yango tobengaka. Parce que biso bacomédien, oleke tobunda nanu makambo ya bie yango mpenza, baquestion ya bie, fo boyambaka bacomédien, botunaka bango. Toa local biso tu, tobunda te, tosala effort, tokoma international, mpo toza nano na kikuku, ndako ya bampuku kuna, bantaba. No tobimi na ghetto te, mpo so tobimi na ghetto, totyango na français studio. Studio. Towana na kikuku, tobimisa a na biso ata na ghetto nanu. Mais tobundela, totomba bavaleur oyo eluka ebimisa motu, toluka tokitisa yango, ozo comprendre. Biso tu toza local. Ngai alobaka eloko oyo, lelo oyo bandeko na biso baosala effort, tobetela bango maboko, baosala effort. Artiste kokende poto eza luxe te mpo na ye. Mutuka pala danger, kosomba ndako eza luxe te mpa artiste, eza moyen zéro, eza eloko te, eza bamine de rien, biloko eza mine de rien epa artiste. Mais oui, parce que bandeko na biso banigérien, tomona bango bainido bavanda lisusu na banigérien te, Moyen te, ba États-Unis. Omoni semaine oyo ake France, ake tourisme, ake États-Unis. Mais biso soki artiste ake poto, fo akima. Soki artiste ake, fo akima. Omona mpe, omoni sikoyo mpasi. Akima. Ozomona mpasi yango sikoyo, yango nalo bato wana na kikuku. No tobimi ta na ghetto te. Ghetto totyango na français studio. Studio. Ndako mpena bantaba kuna, tobimisa yango ata na ghetto, tolongwa na mentalité wana. Soki po tokomomona baoyo batiki na sino bomi bainférieur na yuma, donc oza artiste te. Tintin bakisa yango so tintin, parce que omona mpena ke mams depa osala tourne na ye, félicitation. Vraiment. Atikala ofingela motu te mpo na tourne na ye, atikala oloba mabe te, atikala olakisa biso teke yakomi danger na tourne na ye. Naye te so tose comprendre. Acomprendre ke mambo oyo kuna kolobela yango te, mpo mambo osala eza danger liboso. Vraiment. Belgique anakende États-Unis, so omona yabe te ntango. Même pas. Président Bobo ake ana poto. Ana poto. Yo moni obeta ntango ake ngai na ye na poto, na komomona bato bana kini rien. Aza kimia, oyoka. Eza kutu donc na niveau bandeko tala vision bandeko baa nango, baomona yango ya bamoyenne zéro, parce que banigérien basalaka yango. Biso mpe fo tokóma na niveau wana. Siko babiloko boye, fo tosoutenir bandeko bongo baosala bongo, tobetele bo maboko, mpo lobi biso mpe eza mpe chance na yo. Ntango moninga azwi, yo mpe sepela. Siko so tobonie bango, toboya makambo oyo, yango nde toboma cope na biso. Ekento te, motema mabe te, jalousie. Kozanga na pauvreté ezokomisa bato mitema mabe, je te dis vrai, mais nazoyebisa yo. Eleni kuna pieto mo jete na mutu jete mo olakisa ni asimbi kaka. Ngai boye. Asimbi kisi. Namoni sœur na biso Barcelone auti ozonga Kini, papa na ye aza artiste, babaka artiste eza cimetière. Poto ya cimetière ya baartiste. Kuna osala. Baloba ekuta akoya te, akimi, akoya te, ele akimi. Ayosala mosala na ye. Esala mosala na ye. Sikoyo yo ovanda boye, ah, Barcelone nani akei boye, biso tokokei te, bokotiango jalousie, okomofinga kento. Sepela na bozwa baninga, mpo lobi Nzambe apambola yo, ozo comprendre. Et puis na artiste, soki oza kona esprit positif, biloko eza eloko te. Ngai atoke poto 18 000 fois. Félicitations, honoré kaka culture na biso, puis kombo na biso nde baartiste comédien. Lelo oyebi ke bamusicien bandomona biso baartiste comédien toza bainférieur na bango, oyebi? Moyen te, bandokitisa bino makasi. Mais lelo ekoma mpenza ke compliqué boni mpenza bona musicien mo musicien apesa mpe artiste comédien respect. Akute na angle mo mpenza boye, artiste comédien owuli na kaka danger, artiste comédien ofute na pala danger. C'est ça biloko fo tolukaka yango wana. Biso stabilité fo ekɔta na monde na biso, fo tobunda mpe ke artiste akoma olia na baœuvre na ye. Ozo comprendre? Yeba biloko fo tobunda. Ngai na félicité bandeko baosala effort na mosala na biso, bapusa na liboso, tobetela bango maboko, totindika bango liso bakende liboso, mpo baofongola biso ka nzela, baotracele biso chemin. Eza kaka honneur na biso baartiste. Mais ngai nakovanda te na télévision naboya bato baosala mambo boye emonana na ngai, nakoka nango sofre ebongo te. Pardon, na ngai. Gastrite nakokaka mpasi wana te. Donc en tout cas na bandeko oyo baartiste comédien oyo baza nanu, parce que baparvenu baa trop mpe baparvenu nde baoyoka mpasi, surtout bango bayaka mpona kobenda beauté na yo, teka face na yo, luka bamomia poto. Mais oui, avant ezalaki baartiste comédien tozali na complexe ya poto. Lomo nde topasoli yango kwenda. Ekomi ntongo, midi, pokwa. Elongwe fo tolakisa bato complexe wana elongwe. Artiste afandaka mpena foyer eza na poto, mayaka biya futi biya yo tourne na kina nde banigéria basala fo tokoma. Tourne naka tournage de une semaine, 2 semaines, azongi. Aki obenda mwa libundi ne mwa bain, azongi so caché ne botiele. C'est comme ça, faut tokoma na niveau wana, tolongola complexe wana, parce qu'à un moment donné eya mpe bandeko mosusu ya poto bakoma kopesa biso respect te, po bamona deya ke bango bavanda na poto. Lelo respect kompo ke baartiste bakoma oya mena kwenda vutuka abeti mpe tour aye. Bakomo sentir mpe. So fo tokomi tobunda lisusu, tokoma mpenaki artiste akomi œuvre na ye boye, alie mpe na œuvre ne. Tobundela piraterie, tobundela biloko wana, c'est ça. En tout cas bandeko na nga baartiste comédien oyo bozosala fierté ya mosala na biso, oyo bobunda, bozotya bacoup de pouce na mosala na biso, en tout cas bravo. Nga na ofélicité bango, nga na ofélicité bango. Naomona badinana baotourne, naomona banani, namoni sere na biso peshangaki abeti na communauté na banigérien, communauté mosusu wana nde eyambi ye. Honneur ezaka ya biso, badécouvrir ke star moko congolais peshanga. C'est comme ça, baéchange culturel wana nde esalaka force, ozo comprendre? Belve akenda kotuna na ma famille, c'est ça. Yango wana tosoutenir bandeko na biso, toboyaka bavaleur te, totombola bavaleur enoke, tokitisa bavaleur. Nga sikoyo na défenseur ya baartiste conscient. Ebobe inconscient. Bayuma bango nakipa bango batoro sans esprit. Merci beaucoup, je t'aime. Tosepeli makasi l'intervention. Non, merci mpo ndenge orespecte rendez-vous na biso ya lelo, honore biso. Mwa bambote, mwa liloba na bato nyonso balingaka Blanchi, je t'aime. Ouais, merci, merci ya trop na bandeko balandi nga na chaîne na biso. Ursile Botela. Ntango bete Ursile Botela, nakasi Ursile Peshanga na bi oyo chaîne ya mokesha. Bandoi kaka. Bandoi kaka. Ursile Botela. Ye mpe aza mwindu lokola Peshanga. Ye pa mwindu kaka. Ah, ça va, napesi ye mbote la patrona. Et puis merci na bandeko nyonso tuna baabonné ya Ursile Botela oyo bayambi nga, oyo bazwi chance ya kokutana nga mbala liboso, o frère na bino, ndeko na bino, ve na bino, petit na bino. Donc nazalaki wana te mpona betisa libaku, donc mingi ezalaki kaka mpona kointerpeller conscience. Naza artiste conscient, na ngai na interpeller conscience ya bandeko na nga oyo babungi na baparvenu mpe baye bazwa ata mwa conscience droiti quoi. Donc mikolo na bato te ya bwaka. Wana bato te. Comprendre te. Mwa numéro ya téléphone. Kaka merci ya bato to basepeli na nga, oyo baapprécie nga, bolike, bokommente yango, bopartage mpe, et puis yango force na biso quoi. Contact na nga eza +243 89 550 11 33, donc 89 550 11 33. Donc so balingi batrouve nga na bapage na nga, bafacebook, batiktok, tout tout, so obeti Blanchi Bébé je t'aime na Facebook, na bafacebook ya Blanchi Bébé je t'aime, na Blanchi My Foudre, donc Instagram Blanchi je t'aime, Blanchi My Foudre, tout okutanga donc. Ya te babenga yo, bayambi manager, so babengi bayamba yo moko. Nga ta nakomi Jackie Shanga mona yamba. Merci beaucoup, merci, merci beaucoup. Tokomi na suka. Merci mingi na baabonné nyonso ya Ursile Botela TV. Nalingi bino mingi. Soki nano s'abonné te, bosabonne, bolike, bokommente, bopartage. Nalobaka ke baremarque na bino ezalaka toujours, toujours la bienvenue. Banimero na biso eza wana. So remarque ya kosala eza, bokoma, mpo tokoka na nyonso te. Eya mpe baplace mpe tosala baerreur mpe toza bato, nul n'est parfait. Bible eloba nul n'est parfait, moto akoka na nyonso aza te. Merci mingi na bato nyonso balingaka Hélène Kasongo, lumière de la presse, la mama des films. Kolo naza awa, bosabone bato nyonso bino bolukanga, je suis ici. Bosabone, bolike, bokommente, bopartage. Merci mingi na bafan nyonso. Soki Nzambe azongi te, tokutana prochainement na numéro ya sika, mais pour l'instant je vous dis bisous, bye.